Salut, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien. Merci à tous nos abonnés et à vous aussi qui regardent mes vidéos. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Kobo sanate, ko liker vidéo et puis côté commentaire, bobo sanate, vous s'abonner la chaîne Nabiso Victoria Cuisine TV. Alors, le autre a solo, bien témoignage et andi qu'on a solo quoi, aza awa. Na Europe awa lokwa aisi biso to beta lisolo na to pe to partager makambo ekomela ye témoignage na ye. Alors ekosala ki lokwa ayaki na poto awa autaki kin aye na poto asalika 2 mois na poto awa aye kokutana na mobali moko awa na poto. Ntango akutani na mobali moko na poto awa mobali yango balingani akutani na mobali wana mutu alekisaki mobali wana apresentaki mobali wana eza copine na ye moko copine aloko bazali na kin bayokutana na poto nde apresentaki mobali wana ntango balingani mpe mobali yango abi non asepe na loko il faut kaka basala mariage babalana ayosala mpe eloko asepe na yebi eza mpe bien na koya na libala en tout cas eza bénédiction basali mariage na bango mpe ya mairie esili baloueka mwasani moko moke mpona kosala réception na bango koyamba bainvité na bango babengaki bake pe basali fête na bango et l'équipe est bien nyonso bien loko ayekobisa ngai ekomi na moma moko boka na fête wana mpo bafungola piste ye na mobali na ye bakoti na piste babandi kobina kaka boye bamoko grande sœur ya mobali na ye abandi obenda mobali ya lokwa aobenda ye nde bakokabola bango bato batelemi babi koma bato baobina bafungola piste eloko moko ya mariage na bango yo kokabola obenda mobali yo oza nani bamo bato bino aza grande sœur ya mobali aza grande sœur ya mobali oyo bongo ozobenda ye bopana oyo tapesanga mbongo ya makala apesanga mbongo ya makala mbongo ya makala ngo ndeni kana na moma ya fete boye vraiment obebisa fete ya ndeko na yo mbongo ya makala ndenge nini oyo apesanga mbongo ya makala mbongo ya makala yango toyebi te loko apa yebi te mbongo ya makala yango ya ndenge nini bandeko ekosala balobeli sœur yango aoki soni aki ofanda nzoka nde sœur wana aza grande sœur ya mobali ya lokwa aponaka deja mwasi mpona ndeko na ye comme ndeko na ye sikoyo abali mwasi wana te aye kosepelani na loko abali lokwa grande sœur wana asepelaki te yango wana akomi koreagir bongo na fete wana eyosala kaka na kati ya fete wana baye kosignale loko babi salle de bain kuna moye bato bakota eza te mpo bato mosusu ifo bato mosusu nde ezalaka botoki kaka na fete boketa na bamiroir wana ya badouche ya salle de bain ya salle de fete mpona koarrange so nzoto kotala bien moye bato bakota te solo kuna donc basombi na kati ya salle de bain na douche wana loko abi batoilette eza komomaki kosomba place bato baketala elongi na miroir place oyo ezalaka douche place osukola maboko douche wana basombi place wana na plateau ya douche wana basombi wana en tout cas eleki loko na fete wana moye bainvité bakota bakende kotala bakende kobongisa elongi talaka botoki kotia mwa poudre lisusu moye bakota eza te alors eyosalaki bato kaka oyo bazalaki wana banettoye donc esalaki mpena soni na fete ya loko aloko ayebi te moto asalaki biloko wana oyo akendaki kosala biloko ya mabe ndenge ya kosomba na kati ya douche place bato bakoki kochange place bato bakoki etala na bamiroir toilette mpe ezalaki nango alors fete ya loko eye kosila na basoni wana kaka makambo elekaki fete ya loko esila bake na ndako to bakomi na ndako boye basali kaka inane mobali ya loko akomi odeklare akomi ke ono nga aza na posa ya mwana ifo bota ye nga aza na posa ya mwana loko ababi nakobota bonga esoki nga na bota ati na obota akomi déranger ye kotumisa lokwa eyosala mpe ke nzambe ayoki mpe mawa asali ke loko akomi na zemi mpo loko azalaki na ye ekomba te azalaki stérile te na nde mpe mobala bandeki kotungisa ye loko akama biki tobalani kasi siko akomi otungisa makambo ya bana eyosalaki loko akomi na zemi ntango loko akomi na zemi loko asepeli akilongo na hôpital abinaki na ndako napesa mobali na nga nouvelle oyo tosepela ensemble tofete tocélébre yango loko akomi na ndako boye avandisi mobali loko akuta oloba na esengo nyonso abi oyebi nini nde naza awa naza na zemi mobali atali eka alobi eloko te asepeli te atali likambo moko imere ya mobali échange avandi kanye loko yongo osepeli te mitondo kotungisanga makambo mwana mobali alobi eloko te atelemi na ye ake na ye loko apatikali akama mutando oloba makambo mwana asiko mwana ye aza suni esengo te koma loko apaki mpe na ye takanisi kaka ke eta mosusu mobali azali na makambo na ye mosusu mikolo eko mokende mobali alobisaka loko te
akipaka ete alobisaka ete loko comme olekela yebi comment mobali oyo boye azolobisa ete ekomisi na niveau mobali akomoki soki abimi azoya baretard babutu baretard jour mosusu abimaki aye ete loko siko abengi grande sœur ya mobali ayebisi grande sœur naboyi kotanga kombo mobali mpona protéger loko parce que makambo oyo tosaleli récemment abi grande sœur mobali na ngai aye ete grande sœur alobi aza mokolo est ce que mbila abengi yo ayebi soki problème eza soki mbila abengi yo te c'est que aza bien aza mokolo ye makambo osala loko esali ye place abi comment ko répondre ngai vraiment boye loko abisa avant lokola bango bakolo ndeko baza na bango mpe na société bafanga mpe na fin nanga loko afandi mobali na yo ya na butu wana alobisi mpe loko te après ekomi osala kaka bongo mokomiso alobisi ye mokomiso alobisi ye te ti azolobisa vraiment te baosola so tata loko amiki otuni keso azolobisa ye te akomaka akanda loko abinga na omona oyo eza so normal te donc azalaki okosanga azali na posa mona te toni ndenge nini loko apa avandi eyosala sikoyo mokolo mosusu boye mobali yango abimaki aye te abifiki aye te alali place akendaki ntango alali place akendaki boye bamoko baye osignale loko alobi nango babengi bakamarani bando tuna bakamarani babi toyoki lo mawa mobali wana aza abimaka na ye na mwasi mosusu mwasi wana abimaka ne eza mwasi ya na ye aponelaka ye avant ayebana na yo ya na aponelaka ye mwasi wana mpo babalana sikoyo nde eza wana ayeki sikoyo ye atango aneglija mwasi yango mais après nsima ntango amoni yo nde bolinganaka yango sikoyo akomoni obima na fiango fiango mpe ayebiki asa abala na ye mais akoma okontinue kobima na fiango esi eloko apasi eloko alinga oyesa likambo nani grande sœur na yango mutu mpe alingaka ngai te grande sœur yango andoka boye bango na feti wana asenga mboka makala bisiko na oyebisa nani loko akomaka kobomba makambo na motema na zemi na makambo loko akomi na batension tension ekomi komata loko amoye te donc akomi vraiment kobelabela eye kosala mokolo mosusu kaka loko abi navandaka boye eliki na chambre ntango nafandi na mbeto namoni kaka mobali akoti ntango mobali na ye akoti boye abimisi babiloko bamekap babiloko bamaquillage wana esika sombi ebele atiango na mbeto ntango atie na mbeto loko abi ata mosusu aye kosenga pardon na ndenge asali nga mabe mingi aye komikitisa bandeko mibali bazali nayebi te so mobali wana aza auta wapi to aza marke nini donc nayebi te mobali ayebisa loko alobi na ye omoi biloko nango naokina okini naomkende kini obilo nango namema na kini oloko ye mwa mobali biloko asala nango nini si loko avanda bi ata mosusu oteka yango na kini esili wana mama oloko mpe afandi alimba moko sikoyo bakamarade na ye bayosinyali loko babi biloko wana azoketeka yango te azwi mwasi mosusu apart makambo azali na poto azwi mwasi mosusu na kini nde aomemeli babiloko wana mama eloko azwi tension loko akoka so te loko akoka lisu te loko amimoni mpenza bi nga nzambe na ngai oyebi kaka excuse oyebi bana basi oyo bazala bakoka bakoloba te atoloba nazolela nde loko aza akokaka makambo te donc akokaka na ye kutu te koloba loko akomonela tension mobala yango aye koya ntango aye wana na bimi na ye liso akei na ye aye okende akie mosala ntango akie mosala boye aleki epa mwasi wana makambo mosusu oyo yana azwilaka ye akie na ye kuna aumeli aye oya baere moko boye na bapokwa ntango aye wana boye akoti ndako akanga akoti amoni loko aza te akoti na salle de bain loko aza te akie telefone yango efungola yango oyo akie wapi akoti na chambre boye na mbeto aza te alingi abima kaka boye atala na se boye loko akwea deja tension emataki ekweyisi ye apikiki zemi deja ekoma ye monene ba 7 mois 8 mois akwei lolemo obimi libanda akoma osenye abengi mpe mobali abengi mpe ambulance wana baye mpe bazwi ye batuni nini ona yokote kaka bo akwei na se boye babomi ye ale basali mpe constant na bamemi na hôpital to bamemi na hôpital bamemi loko na hôpital batali na hôpital babi mwana aza libongo aza na azopema to sauver mwana mpo mama aobika te mama akokufa na ye basali mpe biloko ya césarienne babimisi mwana comme mwana azalaki na bamikolo nekoka ye vraiment te abotama batie na couveuse alors loko akoti koma badokter aya nde tuna atuni mama leki alokwa
ayebisi po mama leki eloko nde ayambaka ye na Europe awa. Atuni alobi mais ndenge nini mwasi aza boye mwasi aza boye tension eloko esali ye boye eza tension. Abangaka ou bien nini to azobanga ezini ko kobota liboso mais eloko esali provoquer crise eza tension. Asa comme tout maltraitaka ye on dirait toujours comprendre te eza tension mais to préparer bino ka vous à la prête vous allez vraiment préparer parce que ndenge eza abika te akufa to sauver ka mwana vous à makasi pour atiki mwana bokola mwana mais ye akufa baki pa côté non na coma babi poni eza espoir pende eza te donc akufa na bati na coma ta bati loko na coma loko pa vanda na kati ya coma wana aumela se mikolo ebele asa mikolo ebele asala ta ba 3 mois ba 2 mois 3 mois na kati ya coma bandiko. Donc là tu as ba 2 mois ici ba 2 mois na coma akota na coma na c'est ba 2 mois na coma moi ba otalela ekaka ba otala kaka donc nzambe pe na mawana ye na 2 mois na donc et que donc ça va 2 mois 3 mois sur la bonne sanité pour l'hôpital c'est les 6 mois donc sur la bonne sanité. Alors après wana nzamba yo sala grâce lo parce que nzamba sala grâce lo kwa ala moki albini na koma tant abini na koma boye et yo sala sikoyo lo kwa bi tant avia na kati ya koma ndo mona mutu mo ando kota alati lamba pembe na manette azo ko sika ne t'en fais pas na koya sukutala yo courage mutu mozo ko encourager azo ko fortifier. Alors nandenge ya kosala ke abime na koma bandeko ntango abimi na koma balongoli na chambre wana ezalaki mutu andokota te bapesi chambre oyo bato akokota bamemi wana batie na chambre oyo mutu nyonso akokotaka mpe visite mpo asi azongi normal nzambe asali ye grâce azongisi na bomoi mpo loko abi donc asa akufaki na ye nzambe kaka nde asali ye grâce ale ezosala sikoyo mobali wana ayo ya bandeko mobali wana souci na ezaki loko akufa po yatika na sala ba vie na ye donc alinaki achever ka loko mbala moto ebite so pe ni ayako bamba loko na mutu so pe donc to ebite po lolemo meki libanda na makila mobali wana sikoyo tombo akiki na bimisika loko azongi abimi na koma batie na chambre normale et asepelite ayati na hôpital ayi na hôpital atali abi omoni ka ndingo zana tango zo bima en hôpital ngana divorce libala eza lisusu te et puis ka ndenge obima na ndako na ko tia makolo na ote zonga kuna epa mama leki na bandeko loko esali émotion loko azokoka te ayo kofina bouton oyo ya alarme bainfirmier baye nini loko bando expliquer kaka moke te mamu tauti na koma koloba mpenza malonga te andi ko expliquer kaka donc bainfirmier bacomprendre te maman bacomprendre ke mobali wana ekoambete ali babengani na hôpital mobali wana ekokende ali loko atikali wana donc abi ntango alobani likambo ya divorce wana lisusu donc tellement déjà awuti déjà na makambo mosusu na kati ya koma azalaki bien te donc mobali wana ayaki alobani likambo moko ya choc oyo ekoshoke lisusu azonga so na koma mpo akufa kaka mbala moko bandeko libala ezalaki libala ekomi nde binemi ya koboma moninga makambo ezokuta eza na mokili oyo bandeko na ngai bandeko mutu na beta nyonso aza mutu ya mosika te totanga na ye aza na Europe totangani na Congo kuna tozwi mpe diplôme na ye tokende mpe université moko donc aza mutu ya mosika te azali yango nazobomba mwa makambo mosusu mpo il faut te protéger. Alors ekosala ke ndeko mwasi azokoka su te na kati ya hôpital wana mobali balingi te akota lisusu parce que azwya koloba mwasi makambo ezosali choc mwasi ayofanda na hôpital wana bayo ye na loko ya mwana to bayeli ye mwana boye loko azokomprendre te mwana oyo anani yango aoyeba su te mwana oyo anani babi mwana na azokomprendre su te azalaki na zembe ti bakoko explike malembe aye kozonga makanisi ye kozonga akomprendre ke azali na zembi ase souvenir bazwi mwana mpe bazongisi lisusu kuna na machine bazongisi mpasi ezali na province parce que bayaki nde balakisi kaka esili bandeko eyosala ke bamikolo ekomi okoma ekoki 6 mois depuis akota na hôpital asali 6 mois na 6 mois wana badeklare ke efo abima ayoki bien efo abima sikoyo mobali abaki akoma na ndako na ye te bandeko yango na baye motema mabe ntina moto azobela
bato mitema ya oyo nzambe na ngai yesu sikoyo oloko akende wapi po fo azonga na ndako na ye biloko nini nyonso eza kuna sikoyo ye mobali abaki azonga atya makolo na ndako te divorce ntongo abima na hôpital atya makolo na ndako te loko abiviki nayebi te na nge nasala nde nakoki te loko asuki abima sava nabenga grande sœur ya mobali yango mpo mobali yango aza ba grande sœur ya mibale abengi grande sœur mosusu oyo aza kokabola bango te mene mosusu abengi abisi na ya kuna po ye moyena kina ndako na nge eza te mobali na ngai alobi nakoma kuna te grande sœur abi yo mpe ndenge oza wana mpo loko akoma paralyse ntongo ami nakoma akoma paralyse akoyaki eleki avc akoma paralyse abi yaya mo abisi yaya mobali yango soki eza ndako ya biskali bachambre za likolo yo ndenge oza wana moye wando kita ndenge nini wando osala ndenge loko ape abi so eza te mpona ville oyo andofanda azalaki ville moko te na mama lekini azalaki na ville mosusu ye mpe na ville mosusu ntango babalani ndeyaki na ville ya mobali wana eyosala ke sikoyo lokwa amoni ndenge wasala te bifoka nakende kuna mpo nani esika okende te hôpital esili na kokende wapi ale bayesaleli mpe bapapie wana po abima bamoko babino ifo mwana bapesa motu moko abokola mwana mpo ndenge aza nini te paralyse akoka kobokola mwana te bayozwa mwana bapesi grande sœur ya mobali oyo aye kosenga mbongo makala ntango baobina na fete bazwi mwana mpe bapesi ye mpe grande sœur yango abotaka te aza na mwana te azwi mpe mwana sepeli akepa bokola mwana aleloko mpe azwi ye mpe wana alembaki otika ye ti na ndako ya mobali wana ntango batiki ye mpe kuna bayisi mobali babi bon ndenge aza ifo tosalela ye bachaise topesi chaise percé nayebi te bato bavandaka oyo baza bato baza na babengaka bainfirme bato baza baincapacité bakotambola te basalelaka bachaise moko babengaka percé mpona osuba voilà babisko ifo basalela ye bapesa lokwa chaise percé mpo ndenge aza wana na liboko na likolo azokoka te nde azalaki paralyse wana moye akitaka biskalier amataka eza te batia nini wana mpo asubaka na chaise percé wana mobali wana bayebisi abi chaise percé wana ekoya na ndako na nga te bandeko mobali oyo ntango babetanga lisolo na binzambe yanga abi chaise percé eya na ndako ne te mwasi abi bafami batuni loko abi mobali mo eza liboma te ese motuni esala bien na etai oyo ozali bake chaise percé eya na ndako na ye te babengi so ye eya te poani oyo ndako na ngai ekoma masuba nalingi chaise wana awa te bandeko na mindele bamoni lokwa moto ya liboma bi motuni esala bien te bandi komenase wana soki omeki tokobengela mbila yo ozosala boyo mwasi aza na eta oyo vraiment bandeko to bamenase wana nde aye konzema eya kasi mobali oyo ale aye konzima abi chaise percé ya ale bazwi mpe batindeli lokwa chaise percé bamemeli yango na ndako mpo ndenge avanda wana asubaka eza na mwa kantine moko na se na mwa lidusu comme ça asubaka wana ale loko abi ntango akomi na ndako ifaleki atikali kundi na hôpital akende siko na enfer mwana akepa grande sœur ya mobali loko asiko aza ye moko na ndako na mobali abi mobali osali boye akomi konionga ye aozwa biloko akolia neti bajus oyo tomelaka wana asomba bajus mpo atiango na frigo wana mwasi ndenge atikala ye mobali akenda mosala mwasi amela ata bajus aozwa bajus nyonso abombi wana na cave akiti na se atiango na cave mpo ayebike mwasi akomata kuna te mpo azwa bajus omona ye mobali alongolaka ye mosusu de bouteille ya jus atie na frigo ntango alingaki mosala azwi de bouteille wana akie nango mosala oyo ebele atiki yango atiango na cave mpo mwasi amela jus te mpo mwasi alia te mwasi akoma osala boye ti mama leki ya mwasi akomi omona asombi biloko atindeli mwasi kuna omona apesi atindeli mwasi omona mwasi alie ka abongo eyosala mobali yango atiki mwasi na eta wana ya paralyse ndenge auti hôpital wana atiki na eta wana mobali ake Kongo bandeko nzambe masolo vraiment ya moko nzambe na ngai makambo oyo toyoka neti na bafilme ezosalama ezali mama ye nzambe ale sikoyo bandeko mobali ake Kongo ake Kinshasa quel motema oyo nayebi te yango na libala totuna nzambe eyosalaki ake Kongo
loko atikali na ndako donc loko atikali ye moko bato mpe ya église bazoya otali bakomoya otala ye esili eyosala sikoyo mobali congé na Congo esili aye sikoyo azongi na Europe awa aye na babiloko Afrique bambisa bakauka bamayebo bambinzo bobika ndenge bato bakenda Afrique nde bayaka na biloko wana bandeko botuna ngai nini bandeko na ngai mobali aye na biloko wana aboyi kotia na ndako poso atie na ndako lokwa bakolambela ye akolia mobali azwi biloko wana nyonso atiango na coffre na ye atiango na coffre na ye ya voiture bambisa okauka babiloko ndambo mosusu etikalaki akiti so na cave kuna babiloko wana bambisi bamayebo bambisi atie na coffre ya voiture aotambola nango so akei mosala akei nango soki azongi ndako azotambola na biloko na kati biloko abi ozotambola na biloko oyo etali yo te biloko na nga na otekango bandeko allez eyosala mpe ke loko azokontinue kaka na kosouffrir bongo loko akontinue na kosouffrir bongo mobali akomokima na ye ndako akomokima na ye libela azosentir kutu mwasi te donc mpo na ye mwasi anefaka ya kufa eyosala nzambe koma aza nzambe bolingo bato ya mawa bazangaka te loko abengi mama paster na bango mama paster so tiki nga na kufi oya kolongola nga na enfer oyo mama paster aye mpe wana aye akutani mpe na loko abisa ava kasi ifo tokende ma ifo nayebisa mobali na yo babengi mobali abia nalali botika ngai babiso tongi tokende yaka tolaka oyo tozokenda loko nalali botika nga eyosalaki soni wana esali ya kiti babiso bon biso tokenda loko moye totika eza te parce que akokontinue boye etaza ye moko ifo motu moko ayedaka ye biso tokoka kosupporte basouffrance oyo te oyo abokenda bino na ye bazwi loko mpe na mapaster na bango na bilamba na ye bakei na ye donc bakei mpe wana mama leki ya loko apai omona nalingi te mwana ngai aya kokufa na bandeko koboya kobimise kuna ekomaki ngam na bomi libala na ye comme abimi mobali atiki ye akende na ye mapaster azwi ye en tout cas na kotika mwana ngai taki esouffrir kuna mama leki arécupere loko akomovandi mpa mama leki na ye ntina lelo mobali abengaka ye te atunaka te ye baza wapi donc atunaka te basali oyo eza 6 ans déjà depuis bakabwani mpo mwana babota koki déjà 6 ans kokabwana bakabwani mwana azalaki bebe 6 ans mobali abengaka te atunaka mwasi te eloko te donc aboya mpenza abengaka te basala mpe divorce yango te akipaka ku mwasi te aze mpa mama leki na ye afandaka kaka mpa mama leki na ye wana sikoyo mwana sikoyo grande sœur ya mobali amemaka mwana epa lokwa mpo bakende otala lokwa so lokwa akikosa mwana abenge boyelanga mwana na mona sikoyo bandeko eloko wakamwa grande sœur wana ayebisi mwana ya lokwa mwana 6 ans ke ye grande sœur nde aza mama ya mwana wana lokwa aza tantine na mwana wana lokwa abivikile azalaki choke baye na mwana awa mwana obenganga tantine nayebisi mwana yo zinga aza tantine otenga aza mama na yo abi non yo aza mama na nga te mama na nga ezali oyo donc oyo aolakisa wana grande sœur ya mobali nde mama loko asiliki abi poko yo oyebisa mwana ngaki oza mama ne te parce que ngam na bokoli malembe to kwanda ko expliquer malembe ko yuse briske bote non ngana kufiti na za vivante koyebisa mwana ngaki yo oza mama na ye loko esali bien te loko abi non ngai fona signaler avocat na nga ba makambo nyonso po grande sœur ana pa botaka te bandeko donc wani ba botola na mwana yebi kaka grande sœur wana mama na ye loko tantine bandeko ezalaka obokoli mona moninga mpona pasi moninga aza nango osungi okomisi oyesa mwana naki yo ndo oza mama na ye okoloba tati ke ngai naza tantine mama azali bandeko ta makambo tokuta nango mokili ye nde yango wana lokwa mpe azokontinue kofanda epa mama leki na ye azokontinue na likambo oyo mpe ya mwana azolinga kutu kosansile lokwa te azobengi kaka tantine kaka tata mwasi na ye nde mama donc esali lokwa mpasi nga mpe napesaki conseil ke asignale avocat déjà makambo wana nyonso asignale avocat donc c'est ça bandeko na ngai eloko abaki na partage na bino likambo oyo ya somo oyo azopase nango ti lelo nzambe azosungi moke azosala mwa baexercice bakine moke nzoka nde lokwa miso ekufaki amona esu bien te akoma omona mosika bayebisi ke nerf ekatanaki eza kaka neti lisolo ya niklete oyo nabetaka liboso wana donc eke apepre mpona bamaladi lisolo ya maladi ndenge mitu niklete wana mpe mosisa ekatanaki
mais ya lokwa pe ya lokwa siko ba ko découvrir ba découvrir ki amoke musisa e katana ki yango na miso e mona suta zo mona suti nerf katana ki amona le suti donc amona muke amona kutu te donc muke azomona flou muke amona bato biki ti lelo amona te na ndenge akoya ki wana donc esali pasi mingi ntango nayoka likambo oyo yango wana baki na partager na bandeko libala manga bato balobaki o so olingi obala kotuna nzambe te nzambe apesa moto mwasi te apesa mobali te bato wana baza bato lokuta au contraire libala soki otuni nzambe motu oyisi nzambe to motu moko azolinga oyisi ye nanu zela pesanga temps na raisonner yo ki osambela oyisi nzambe motu oyo azolinga nga soki eza volonté na oke ye wana nde mobali na nga permettre ye approche nga makasi mpe tolingana nga na ye pesanga bolingo mpo na ye nzambe osala ngo omona moto wana koapproche yo omona mpe bolingani soki mpe eza ke motu oyo nzambe atindi te obondeli mpo esi nzambe ke motu azolinga nga oyo mpo tobalana na ye soki aza awuti epa na yo te mpe eza volonté na yo te aza mobali avi na nga te longola etie mosika na nga nzambe mpa otya moto wana mosika eza kaka foi na yo ndenge ozosambela bandeko soki eloko atuna ye nzambe avant andaka koya na bapiège yo te kozanga kotuna nzambe soki otuni ye likambo ya libala ke nzambe motu boye azoya kolinga ngai nzambe so eza volonté na yo tia na bolingo mpo na ye nalinga ye mingi ye mpe alinga ngai mingi azala vraiment bénédiction mpo na ngai nga mpe nazala bénédiction mpo na ye omona sikoyo soki bobalani ekomingi na kati ya libala matata ekomi osalama obe mobali achange comportement ekopermettre yo ozonga lisusu na makolo ya nzambe obondela seke nzambe natunaki yo soki aza mobali avi na nga opusa ye pene na ngai nzambe osalaki yango apusa na ye pene na ngai eza mobali oyo opesenga comment achange boye omona ntango ozoprie nzambe osala nini akoyokela mawa akochange comportement mobali wana mais ntango yo oki osala volonté na yo moko otuni nzambe te eke mobali wana komo maltraité yo obondela nini mpo wana eza volonté na yo eza choix na yo oconsulteki nzambe te na ntango ya libala na yo omonake ata oprie ozwa réponse te parce que okendaki yo moko nzambe akota makambo wana te suka nango ezala pasi bamakambo ebele oyo ndeko na biso akutai nango c'est mieux avant kosangaje na barelation nyonso kotuna na nzambe mpona tokutana na makambo ya boye te ya pasi ndenge ndeko na biso lokwa akutai nango nayebi ke bakana eza ebele mais tosala sujet mosusu mpona kolobela bakana wana donc eza pasi mibali mosusu so azwi mwasi juste kaka mpo amaltraité anyokole nayebi te eza nini yango wana avant tosangaje na makambo surtout libala il faut koconsulte nzambe il faut kotuna nzambe il faut kotia nzambe na centre ya likambo nyonso ozolinga osala mpo nzambe nda kooriente nzambe nda yeba mitema bato mpo ntango ekobebela yo ozongaka esu epa nzambe mais soki otuni nzambe te osali bashwa na yo moko ntango ekobebela yo okozonga epa nani okobondela nzambe nini po soki oke obondela nzambe nzambe alobaki okenda osala baengagement na yo moko okonsultaki ngai te ngai na okota makambo wana te donc bandeko esengi na biso tosalaka kaka kondima mpona presse te mpo kaka ata mosusu na ndimi te na kotula non foko totunaka nzambe tala ndeko na biso azosouffrir ti lelo avanda na ndako azotambola moke vi na ye komi mpasi miso ezomona lisusu te donc nzambe kaka esengo eza azongisi ye na bomoi mpe nazondimaki nzambe wana afungole miso nzambe azongisaki lokwa na bomoi afungole miso akomona mpe akotambola bien akozongela vi na ye ndenge ezalaki liboso yango wana ndenge na partage na bino en tout cas nzambe apambola bino na ntango na bino bozwaki mpona kolanda biso bino mpe baoyo boza bacomportement wana bochange soki omoni mwana bato okoka na susu kozwa ye en charge te to kovivre na ye te libere ye ntango aza na bien libere akende oswati lobaka ake nalingi susu te otika ye ke okomisa ye ntina eta wana donc c'est ça nzambe apambola bino nalingi bino mingi napesi yango te na bandeko nyonso oyo bolandi biso nzambe apambola bino nde tomonani na nsima soki osepeli na video na biso kobosana te kolike mpe kosabone na video na biso mpe kotika mwa commentaire moke na se wana esala bien nzambe apambola bino ciao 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 ciao